na biso tozolo bela lelo ezali le silence de Dieu. Kimia nani? Nzambe. Bato baso bombela mingi mais résister ça. Mais on remarque que les gens qui sont en retraite, les gens qui sont prier, autant l'église, les gens qui sont dans l'église. Mais on remarque que les gens prier, mais comme si on dirait résister sans militer. Et c'est dans le bâti, amen, amen. Donc on a continué à commencer, dans le Sima. Nazoe bisayo soki nzamba boma biso na kata di chrétien to kufana ega amen soki ko zanga bomaka ne ko bisayo ko zonga via karate ko zonga lokutate ko zonga le via mabete ko luka kisite ko luka via presete nazoe bisayo soki nzamba boma biso c'est mien nzambe aboma biso pa na yi David dans le Bible nazala ki jeune pe na koli abi na tikali ko mona te nzambo yo abosa ba oyaye nzambo yo awanga na lakana ye elingelo bake on nzamba lobaki na yo eko salema Kobla TV Kobla TV Eko kamwi sabato Eko makake Mabamba na yo Eko kali sabato Laba na chame Matonyoso Alléluia Olo Yesu alongi Oh netola ye Netola ye na esengo Alléluia Olo Yesu alongi Yahweh netola ye Netola Merci ye na esengo Yema Alléluia Olo Yesu alongi Yahweh kumisa ye kumisa ye na esengo Alléluia Olo Yesu alongi Oh yemela Yesu Yembela ye na esengo Alléluia Olo Yesu alongi Yahweh kumisa Yesu Kumisa ye na esengo Alléluia Olo Yesu alongi Yahweh netola Yesu Netola ye na esengo Yema Alléluia Olo Yesu alongi Alléluia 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 na Yesu Alléluia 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 nangwa Etoko yemba kumbama akumama libela e Alléluia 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 nangwa Etoko yemba kumbama akumbama libela e Alléluia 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 nangwa O Zambe na yo Zambe ranga Zambe ya bizonyozo e Alléluia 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 nangwa Yana bute yana moi toko bangero gode Alléluia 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 nangwa Alléluia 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 Yahweh batera kaban na ye Yahweh batera kaban na ye Babe wate Alléluia Babe wate Yahweh batera kaban Alléluia Yahweh batera kaban Alléluia Babe wate Alléluia Alléluia Babe wate Yahweh batera kaban Alléluia batera kaban Alléluia Babe wate Alléluia Alléluia Babe wate Alléluia Alléluia Seigneur te pèsio merci te pamboli yo mo santo to kumisi yo liziba ya mai na bomoi
Bible zoloba na bapasi na minyoko pe na kozanga otindaki liloba pe lobe kangolaki. Molimo santo tokabi kole sumasi akili talelo na sia loboko na yo. Yo ndo zala ebandeli yo poza la suka. Bible zoloba ke sayo biso tokose elokoti. Tobengi yo kamba biso. Tobengi yo teya biso. Tobengi yo zala appui. Yo nde dirige molimo santo tozana posa na yo. Tozana posa koloba o nani yoza. Molimo santo tozana posa koloba o nani yoza na bomo na biso. Tika matea ya tongwa lelo ya dimanche ya lelo etea ezo esika mitema na biso. Tika matea dimanche ya lelo le 5. Nzambe dimanche le 5 oyo tokabi na boko na yo. Yonde zala motei, yonde lobela biso, yonde kamba biso, mutu moko te na banda biso kolo partout na monde. Esika bazali matea o ezo esika epesa bomoy na kombo na Yesu Kristo tolobi. Amen. Amen. Tobeti mabopo lokumu na Nzambe. Nzambe apambola biso na kombo na Yesu. Na binza apambola biso na kombo na Yesu. Na pesio mbote na kombo na Yesu. Tika Nzamba lola apambola yo. Te na binza lola apambola yo. Zala motone sengo yo muto yo ko passer moment au na présence na Nzambe. Et na zo biso que dimanche le 5 pour vous décider na kombo na Yesu. Parce que chiffre 5 est un chiffre à grâce. Amen. Amen. Et le autre 5, c'est dimanche le 5. Et ça l'angolumo konza baninga sela yo. Et peu ko zonga bongo te na komuna Yesu. O tala muninga meno biso le bana ye leza mukona ngai. Alléluia. Et si que za zo bikina yo zo kaye, teme na biso to zolo bela lelo ezali le silence de Dieu. Qui mi anani? Nzambe. Le silence de Dieu. Qui mi ya Nzambe. Et dans le Seigneur Saint-Esprit, dans l'Église, nous cantons dans Nzambe, livre à Genèse. Genèse 37, tu te l'as honoré le Banzambe. Batanga le Banzambe à côté. Genèse 37, verset 1er. Tozo kita. Genèse 37, verset 1er. Ti, na olinga le Seigneur Nzambe, tosuka, yozana nda kozo kabiso, otanga 37 mobimba, mais biso, tokosuka vraiment. Olinga papa diakre azola bisoka ka bana bisoka na verset 18 tina 20e verset. Genèse 37. Genèse chapitre 37 verset 18 tout en la combo na ye. Amen. Il est vers de loin. Bamona ki ye musika et avant qu'il fût près d'eux po akome sika oyo bango bazalaki. Ils complétèrent de les faire mourir. Babandi kokanisa basala ye mabe akufa. Ils se dirent l'un à l'autre. Babandi koloba moko sima bisusu. Voici les faiseurs des songes qui arrivent. Tala motoyo amesala kolota bandoto azoya. Venez maintenant. Boya sikoyo. Tuons-les. Toboma ye. Et jetons-les dans une certaine. Toboa kaye na kati ya libulu moko. Nous dirons qu'une bête féroce l'a dévoré. Tokoloba ke nyama moko mabe muta panzaki ye. Et nous verrons ce que deviendront ces songes. Ah, tokoyeba soki bandoto ango ekosalema suka na beta boto. Beta ko na Nzambe. Alléluia, to fani pour le kumu na Nzambe. Bien aimé, tolobi teme na biso ezanini. Le silence de Dieu. Amen, amen. Qui mien nani? Ma sœur, dans le Seigneur Saint-Esprit, dans une bisayo, il y a une réalité moko eza makasi na kati ya vie chrétienne. Talanga sikoyo. Alléluia. Et le qu'on remarque que bato belé mingi lelo, baza koluka Nzambe, bato belé mingi lelo, bazo kota ba église, bazo kota ba retraite. Mais tout le monde a résisté là comme on boye salima tout nanga nini. Bato bazo bonde la mingi mais résister ça mingi té. Mais on remarque que bato kota ba retraite. Bato kene ba zamba. Bato bazo prier. Autant l'église, bato tourne dans l'église. Mais on remarque que malgré bato bazo prier, mais comme si on dirait résister ça mingi té. Alléluia. Et bato muso au moins que bato tout va prier à coup tout est. Au moins tant muso sur le plan physique, social. Alléluia. Autant bazala bandaku, bazala mituka, bazoli a bien. Mais on remarque kaka bato to biso ba chrétien, bato to ba ke to dans Nzambe ya solo. Amen. Mais makambo vie o tozo vivre. Vie moko mobulu.
Mais biso bato to betaka tolo to ba ke to na nzambe solo. Mais résultat oyo existe la pona biso et ça c'est la malamu te. Et le bana nzambe belé ba paye ba ko finga bango. Pourquoi? Parce que ba ke bo sambela comme ville belé chez te pona. Alléluia. Le bas le silence de Dieu. Le silence de Dieu. Nangine bisayo nzambo to sambela. Amen. Attends la carte c'est silence à salaka. Oh nabi asalaka. Nangine bison nzambe oto sambela. Attends la carte c'est silence lo le fonga maka. Nazo bisayo silence na nzambe eza absence na nzambe te. Nangine bison marqué au sommet rien ne marche. Alléluia. Mais nazo bisayo silence na nzambe eza absence na nzambe te. Alléluia. Réalité aux les kanango. Circonstance aux les kanango. Makambo aux les kanango. Il faut poser ma question. Est-ce que Nzamba est bakangai? Nazo biso Nzamba ebiyo. Nabi Nzamba ebiyo. Malgré bitumba, malgré citation sur le kanango, Yesu ayebiyo na komo na Yesu. Akotika yote, akodecevoir yote, pe akolo Kristo soni mukolo moko te. Obuje munyo bana ye, Yesu ayebingai. Yesu ayebingai. Alléluia. Nazo biso que Jésus-Christ de Nazareth azana ngamu na yo. Mais silence o tozomona euti wapi? Bazo betela biso li solo. Ezalaki li solo anini iso tangi. Papa moko abotaki bana na ye. Etanga boti bana na ye bana ngo. Na lisungi ya Nzambe bazalaki 13. Parce que bango. Et bazalaki 13. Amen amen. Papa moko ya nani? Nani? Jacob. Jacob abotaki 13 bana. Mais à l'époque, bazalaki ko compter bana basité. Babotaki 13e mois si ezalaki moko comme ezalaki Dina. Amen. Oh, mais Israël à l'époque, bazalaki compter bana basité batu na Nzambe. Yango moni tango bibolobi, Yesu Masia tango alesi batuma pa bilobi que sans compter les femmes et les enfants. À l'époque, bazalaki compter bana basité. Yango pe papa o Jacob o babengi na komba Israël. Abotaki bana bazalaki 12. Amen. Bazalaki 13 lokwa ba kontaki ya moi cité, batikaki 12 o babengi les 12 de tribus. Amen, amen. Je le bas, amen, amen. Et parmi 12 wana, la Bible zoloba. Et zalaki na moko oyo Nzamba lingaki. Et zalaki na moko Nzamba sepela kinaye. Amen. Mais loko nini eko cheke mutu na ngai, le ba pa ini. Bano nyonso 12 bazalaki ini. Bano nyonso 12 bazalaki malam. Bazalaki malam ko vivre malam. Mais tant Nzambe asepeli na bonzambe na ye. Asala moko na bango ngolu. Alléluia. Moko comme les zaki nani? Joseph. Et Bibolobi Nzambe abimila Joseph. Aya kolakisa Joseph nini? Omoni bande kono nyonso oyo. Ozomona amen amen. Yo mutosani o dirige ba. Nzambe zoyebi saye na papa na mama na yo. Bakoguma mela ko za mo continue ko na bango. Tant Joseph aya kozwa songe, le balanga songe. Le balanga ndoto. Tant Joseph aya kozwa ndoto. Nzamba zola kiseke akozala mutu munene. Ye mutu ako diriger libota. Ye mutu akozala mutu ya train. Amen. Les jours Joseph a une ndoto. Aye kobete la bande kona ye. Alors bien comprendre te bande kona ngai. Tozalaka bien mais na butu ya lelo na ndoto, le balanga ndoto. Na ndoto. Tant Joseph a beteli bande kona ndoto ya zui. Bible soloba mbala moko sur place. Amen. Bande kwa Joseph ba komi na kanda vers nani? Joseph. Mais avant ndoto eya, tant ndoto ezalaki te, bazalaki kimia. Tant musupo zalakawa, amen amen. Tant zalako sambela te visaki malamu. On remarque que bande kota bakabanzam. Bande komi ko prier, on dit makomi ko makasi. Mbo komi na pasi. Mais liboso zalaka bongo te. Mais bande komi ko sambela, on doit comprendre te papa, na nazo prier, nazo banga nzam, mais viens sani échanger te. Pourquoi? Et ça bato belé avant banda ko sambela zalaka bien. Azalaka ko sima mbongo. Azalaka bien. Azalaka na mobali. Azalaka bien. Azalaka ko teka. Azalaka bien. Azalaka comme sur le plan social makambe simba. Alléluia. Mais Bible lobi les jours Joseph a su kaka ndoto be ndoto. Les jours Nzambe a sepeli asala Joseph ngolu, lo balanga ngolu. Ala kiseke malgré ozala kati ya famille, yo ozala kola bangote. Les jours où Joseph a su kaka Nzambe ebisi yo ozala kola batnyo sauté. Le jour Nzamba la ki Joseph
okoma mutu munene omoni yo libota egumamela yo le jour wana libota mobimba babalukeli Joseph nalingi na biso boye amen nzambe azala pe nzamba silence mais loke lekeli ngeza nini tango bandeko Joseph babalukeli Joseph baboma ye mais mutu alakisaki Joseph ndoto asali nini avandi kimia parce que Joseph asengaki ne ndoto wana te Joseph asengaki talota ndoto amen amen mutu yo alakisaki Joseph kia kwa mutu mune ezalaki nani Nzambe mutu alakisaki Joseph yonga na poni yo yonga na lingi yo okene musika yonga na lingi yo famille na bino poma na nzana yo Nzambe wana alukeli Joseph makambo tango bande kwa Joseph ba comprendre que tito zalakawa njoka chef na biso zalane mutu yo bitume bandi Nazobisa yo amen obi depuis yamba Yesu comme Seigneur sauveur le ba amen omoni bandoke libota balinga su yote amen kaka depuis oyeba Yesu depuis komi ko sambela yeba ke okotia combat moko na vie na yo amen depuis kaka yo ondima kotika kindumba kotika makamabe obanga nzambe depuis kaka yo obi na zu décision vie na nga melango lokwa baki susute na zu décision ko banda lelo na tiki lokuta na zu décision ko banda lelo na zu mibela batute na zu décision omoni kaka zo décision wana ya koluka nzambe yeba ke na monde ya molili na balia famille na bino na bandoka famille na bino bakoma na kana na yo amen tuna pona nini balingaki yo oye banzambe te ozo ko batu nyonso famille oh bakosi na komona Yesu bakosi na komona Yesu amen Joseph azala kikimia bandeko na ye mais le jour nzamba yebisi ye ngana ye pana yo ngana ye koluka yo ngana poni yo le jour bitu bezaki nini ebana yemaki yango poza ba question pa inazo sambela amen mais avant bana ko sambela vie zaka malamu bako pensu vi nangate ne ko yebisa mutu moko nzambe asala pe na kata silence oh asala pe na kata silence ne ko encourager mutu moko na bisa yo malgré makambo zomo na kola ko tikote malgré citation zo le kayo ko bossa na ote malgré zomo na makambo simbate Jésus-Christ de Nazareth il est le même hier aujourd'hui éternellement oya sele batu lobby moment ko kese la payo moment koki ala asala oya la kaki fina yo moment koki nzambe ala kisali botake abenga yo apona yo ozeye amen mais tikele bisa yo alléluia ka ndengo yambi Yesu okuta na makambo amen ndo komi ko sambela bando ka fe ba olingote omoni ka ndengo temi boye po ba yebi ke ba olonga su yote yeba ke ba olinga su yote e ba compliquer fina mais nene bisa yo ko banga complication wana te nangine bisa yo ko banga te oyebi soko yebi nzambe te otiko sambela yango mona batebele abandaka bien na nzambe le la apengwa yango mona batebele zali ko sambela malam le la tiko sambela pourquoi parce que akoki pasité na jebisa yo si ta chose est passée dans le monde actuellement alléluia kola ko tikote amen malgré si ta chose est passée dans le monde na jebisa yo mutape sur la casa fidèle mutabengwa za fidèle na jebisa nzamba batela kayo tango bota ba falo kufa te le même nzambe wana akobomba yo akomisa esika la kapona yo nzambe batela kayo obimi na kata libota kindoki libota moko mabe nzambe wana apermettre bandoki bali ya yote nzambe wana pe akotika yote akotombola yo akopambola yo akobalisa yo aneo yo malgré confinement malgré mboke za mabe o nzambe alobaki na yo ekosalema Eko salema le silence de Dieu le bakimia na nzambe comme la batemusha zo prière banza est-ce que nzamba zo kangaite na pesa ka badim est-ce que nzamba zo kangate nazo gêner est-ce que nzamba zo kangaite nazo bisoko la zo kayo nazo bisoko la zo kayo ho nazo bisoko la zo kayo nazo bisoko la zo kayo mais tikele bisayo décision zo akoluka nzambe diable o sepelati kaka ndeko poussa liboso na nzambe les amis de Jésus na zoebisa monique depuis aux décision yo koma moninga na nzambe ça ta koma na kanda kwa yebi ke ako bloquer batu yo sima suyote ayebi ke yo komi privé batu ya nzambe José bazalaka malamu na bandeko na ye amen bazalaka na bango bien tuna pona nini po je fali na nzambe te
Bazanga la bango bien en famille. Mais le jour quand je fais, quand la bengiye, ma kamesani, et bandi. Le jour quand ben de quoi, je vais comprendre que, ton père de moutons, ton ticket n'engeni. Tala, na zoe bisayo, au coup fato koviga. On m'a dit, tant fallait pas bon mayo, tant on est pas kinzambe te. Le colosio yebi nzambe, mon takoluka bon mayo, ma belle gemelaï. Oh, ma belle gemelaï. Na zoe bisayo, yebi sa bango tel ou c'est le qui déjà. Tel ou c'est le qui déjà. Ma guerre, bon santé, zo ningi sayo. Au coup faté na commune. Malgré si circonstance au monde aboyé, na zoe biso nzamba ale sakabande kaza na bomoy. Oh azana bomoy. Nzamba ko zo suen vina yo. Makambo ko simba, dossier voyage ko simba e ko fonga na kombo Yesu. Na zoe bisayo nzambe makamba la kakiyo ko lata njoto. Mais na ko bisayo, na ko bisayo nzambe personne na kati ya silence. Le silence de Dieu. Le bakimia na nzambe. Alléluia. Amen. Pasteur na comprendre te. Nzamba yebisa nga boye petit sikoye sa mate ponani. Na yebiso ke kola kosaka te. Amen. Papa na comprendre te nga bana gêner. Nga bonza yebisa ki nga boye mais petit siko poni belezo ya te. Petit siko poni voyage ngo fonga mate. Petit siko pona nini vie ngo zo simba te. Le silence de Dieu. Joseph ben ne connaît propre. Bazo la complot baté cahier. Alléluia. Bazo la complot baté cahier. Ben de connaît propre. Bazo la complot to bomaye to te cahier. Mais lo que c'est peli singai. Amen. Bazo la complot mais mutu ya pesa ki Joseph. Oh bagi na Joseph ke yo. Ben de kono ba kuma mela yo. Amen amen. Amen. Tu n'as nini? Ah le belo côté. Bato nyonso yo. Amen amen. Oh ba bulo ndigo okufa bakosi na komuna isi. Amen. Maloba suke zala kande pa na nzambe. Bato bato kanda ndike vie ko simba te na zebi sayo bakosi. Amen. Joseph pa zala ki abi nazo comprendre te mutape kingela ke zana nzambe. Mais pour ani vie za boye. Mais mutango nzambe fala telema avant de kimia. Le ba kimia. Kimia. Badu Joseph pa bande connaît ba sa nini. Abi bateki. Avant besoin de te ba ça projet yoka projet na bango tunanga nini. Ta muto ta bando tango ye ngile bani. Omnika depuis comment nzam amen amen. Alléluia. Bakoma ko banga yo. Ya bulaka nini? Ya aksaka nini? Ya bulaka ndeko ya ibo sema ko kabiso. Oleki bango na komo na Yesu. Amen. Bakoma ko bango yo, beba ndoki afa ba comprendre que soki bakolia batu yote. Amen. Ba comprendre que so ba bloquer batu mono souté. Depuis ko ko sambela, omnika ndo yepa na nzam mon frère. Na ba liste na bango kombe za souté. Amen. Ya mo kanda na bango. Ya mo ke baza kimia te. Ya mo ke bazo tiko kimia te. Me ba ko bulisa nzoto. Bako simba santé mais molimo oya yo mutako simba zate parce que mutabata molimo la biso comme le Jésus-Christ de Nazareth. Amen amen. Basali complot to bomaye to tala soki makambo ko la bisaka esani e kokisama. Nzambe peut permettre abi oui on le baptise. Joseph azo ka moi. Mais makambo boye nzamba za wa bazu je ba boke na libulu te tala to te kai. Et si que bateki ye akei azo comprendre te nzambe ngana zaka na yo pe zo komelangeza nini ta musho poser ba question ben na vie na yo wapi ba prodige okola kaki biso wa makambo ko na bisaki biso wapi makambo nzambe alobaki na ngai ko na tikinga pona nini na bisha tiki yote na communauté. Amen pe akoti côté na communauté. Joseph a se retrouvé et si kabate qui est avec comment moi la musala malgré encore moi la musala kolia na pasi encore moi la musala dépendaka la bateau mais mutapia qui est là ka muto yo benga ki Joseph avant de kimia le ba kimia Joseph encore moi la musala mais azan la promesse na nzambe mais nzambe so le côté tu n'as point moi si à mon condi à permettre la bin Joseph na sepe na misuna yo to bimana yo Joseph la bin non. Amen, amen. Te, makambo na kosala ngote. Malgré na oleka na moment ko très difficile. Malgré vie za pasi, mais okola ebisanga fala batelango. Malgré na ka contrôle ko très difficile, mais na kotika nzambe te. Je fala bi non, ata situation yema be, c'est mena kufaka pa na nzambe. Na kosala makambo te. Na kosala vie te. Moi si amokondi, akangira makasi babimana ye.
Je vais le non. Et si dans le baki, amen, amen. Donc on a continué ma kamanzambe, na zonga sima. Na zoe bisayo, soki nzamba bomabiso na kata vie chrétienne to kufana yaka. Amen. Soki ko zanga bomaka, ne ko bisayo, ko zonga vie kalate. Ko zonga lokutate, ko zonga la vie mabete, ko luka kisite, ko luka vie presete. Na zoe bisayo, soki nzamba bomabiso c'est mien nzambe abo mabiso pa na yi. Mais na zo inga yebi David alobi nazala ki jeune pe na koli. Abi na tikali komona te nzambo yo abosa ba oyaye. Nzambo yo awanga na elakana ye. Elingelo bake on nzamba lobaki na yo eko salema. Amen. Eko salema. Amen. Joseph Bible zoloba moi si a mon kondi. Amen amen. Moi si a mon kodabi yo loko za teti oromona akangiye à cause de Joseph Makamka velu. Joseph, ben ko kangaye. Amen. Oh beta bona pona nzambe. Bushe mulinga bala ye keba vina le kalanga za kimia nzambe. Ota so bana keba kimia nzambe za bom pona vina ngai. Le silence de Dieu. Joseph pas azalaki Joseph. Ye mutoyo azalaki na nzambe. Moi, si je me condamne à Bakari Joseph, Bakosele Makambo. Joseph a se retrouvé dans la prison. Na katia moment passé, mais Moutazana nani? Nanzambe. Azana Nzambe vie kedete. Talangaloba amen. Tala. Mon vie au côté vient dans le Ngo Okima. Vie à Kosambele. Vie chrétienne son côté dans le Ngo au Koyasuté. Son côté dans vie chrétienne, ah ouais, vie à précéder. Amen. Tout n'est pas nani. Nzambe a permettre à biso le baloya. Soko ye pa na ye, akosala ni le balanga osanini. Soko ye pa na ye, a collection na kati ya silence. Silence pa na biso ba na Nzambe za la école. Eze école on Nzamba zo tayeyo. Nzamba alonga lokuta. Alonga kimokili. Eze école on Nzamba zo azotala yo soko lingi ya solo ou bien lokuta. Moment ya silence ya Nzambe, ezaka moment Nzamba atala motema na yo. Pour ça la batebele au moins il y a besoin de prier pour ça l'angoté. Ce que je dis à Akini. A besoin de prier pour ça l'angoté. A besoin semble pour ça un problème. Ça pas mais si au moins à prier. Il y a au moins une Nzamba permettre à nous. A besoin de question un moment très difficile. Le bas école. Et c'est école pour nayo. A besoin de question après son forme. Alléluia. Parce que pour ça Nzamba zagani, ce qui a tombolio, mutabe ta tolote. Yomo Nzamba na le baké, ce qui a tombo mais ça pour ngai. Alléluia. Et ça la batte belé, bazo sambela mais bazo lendo. Bazo sambela mais bazo vie ya mabe. Aluka Nzambe mais ça mutne kobo. Aluka Nzambe makota baganga. A priya ka kota bandanga mandona. Et tango ye pa na Nzambe, Nzamba sala nini? A collection na kati ya silence. Et gela baké azomona yo oni azomona ote. Et ça ka moment moko loba amen. Pour ataye yo, apese au forme. On comprend que na kati ya vie chrétienne, et ça le engete. Et ça mon balamoko te. On se forme le quoi soldat, le quoi commandant. On comprend que tozo semble la carte pour la mbongo te. Tozo semble la carte pour la libala te. Tozo semble la carte pour la voyage te. Mais tozo semble la pour ceux qui y soyez, to kota bokosi na lola. To kota bokosi na lola. Ko ya ko semble la carte pour la libala te. Ko semble la carte pour la voyage te. Ko semble la carte pour la maladie te. Ko semble la carte te le ba amen. Pour que yo ozo mbongo, mbongo koleka, libala koleka, ba voyage koleka. Et le koleka te, et ça Jésus-Christ de Nazareth. Ce qui a côté kati na yo, a comme nyosho vie na yo. Pour ça na Nzambe, amen. Tant ozo passer nango, et ça silence au kola à l'élection école. Amen. Bougez mon niveau na calamité dans son diplôme. Ce qui mutale qui n'est pas dans ce qu'on appelle diplôme. Diplôme que l'on appelle c'est libala. Et c'est élévation, et c'est réussite, et c'est voyage. Diplôme nous avons appelé ce calamité. Amen. À côté de la yoka que c'est que il y a qui yo. Bible jolo baké. Alléluia. Joseph la katia prison mutabenga qui a le belo côté. Na zoe bisa mutumoko magen zamba zolo belo côté yo koto mané. Alléluia. Joseph a dit qu'elle est juste mais ngala sala nzambe nzamba osa tepona. Bougez le bana na ole kan école calamité ba ochanga poudre na mutu. Na ozo diplôme calamité vie ko changer. Le ba calamité dit ko changer. Yebi seba na otika nzambe te. Mage condition le kanango eko simba lobby eko simba o nzamba la kaki ngeke salema o nzamba la baki eko salema beta bo pona nzambe
Le silence est de Dieu. Amen, amen. Joseph, qui est dans la prison. Bible lobby. Le col a tika qui est dans prison. Amen. Obi batebele na kati école. Amen, amen. Batanga ba kende école. Leur olé za kité. Et batebele ba kende école. Li papa tchango c'était obi yango. C'était. Si vous c'était les mots que Nangele Philippe Sani et sauté. C'était pas. Amen, amen. C'était sauté le papa. Amen, amen. Le école. École les amants que ça fort. École les amants que ça passe. So mutale kan école. Amen, amen. Le bas le loya. Ba musu batanga nanjala. À quel anjala personne nani nanjala. Le bas école. Tango zo sambela na vie chrétienne à côté la biso ben école. A côté une école côté kanzambete. Koya ko lukanzambe ka te po pesa kayo. Koya ko lukanzambe ka te po joie. Mais lukaye po kota bokonzi. Bible zo banza babi bolu kaliboso bokonzi na nzambe que justice na ye o nyo se tikali e osani e ko pesa melo kola matabisi. Amen, amen. Ne ko ebisa yo mage kimi ozole kisala vina yo kola bosa nyoti. Amen. Ah kola tiki yote. Mage ozomo na makamba mabe nzamba ko bosa yote. Na kati ya prison Bible lobby Joseph a interprété songe mutumoko. Tala eloko la tchekat na yo e ko tomboma. Amen. Amen, amen. A interprété songe mutumoko. Mutu tango abimi na prison. Ake obete la mokonzi. Abi mokonzi. Na komi yawa ezala mutu moko aza kuna na prison. Amen, amen. Mutu aza na prison grâce na ye ndenga na bimaki yawa. Na zebisa yo. Amen, amen. Nzamba atemisa mutu moko pa mama. Amen. Ezala mutu moko nzambe sa tcherja na njana yo. Omoni kimi ozo l'excelango mutu moko azo ya calamité. Amen. Joseph mutu moko mutabeti liso pa mokonzi ke ezala mutu moko na prison kuna. Amen. Aza juste, aza fidèle. Ata azoli ate akima nzambete. Ata zangi atika nzambete. Ata bilambe zamoko akima priete. Ezala mutu moko aza kuna. Mutu azo témoigner lelo comme le Saint-Esprit. Saint-Esprit alinga témoigner par nzambe. Na biso dimanche lelo Saint-Esprit alinga témoigner yo. Oh na bien alinga témoigner yo. Saint-Esprit alinga témoigner yo. O moni fidélité la kisi nzambe. T'es un coquille, moli monson a témoigner yo. T'es un coquille. Alléluia. Kanga misuna yo. T'es un coquille. Yesu ndeko na boli. Yesu ndeko na boli. Yo olingi ngami. Yo olingi ngami. Yo kufela kinga. Yo kufela kinga. Yo talisi banzila. Yemba. Hallelujah na Yesu. Banda ko bombe le pana nzambe yebisa kolo sunganga na tika yote le bana nzambe na tika yote mage kimia yo mage situation zo le kanango mage bitumba na wanga lote bombe la priez pana nzambe banda ko bombe la yebisa nzambe le bana nzambe na tika yote le bana nzambe sunganga na kima yote nzambe le bana nzambe sunganga mage réalité na zo le kanango mage makambo mage kozanga na okitombala mungongo loba na nzambe ataba sekinga ataba tobalobi na kima yote na wanga na yote ata makambo komi makasi ngayoyo na bwaka yote ataba tonyoso bakotika ngai na kanga makana yo Zambe na bikamwa ataba toba koseka atavie kombo yosunga totika yote sunga biso tokima yote bombela lobana nzambe ataba koseka yo lobana nzambe ata ozanga kolia lobana nzambe simbanga nazonga simate lobana nzambe nzela ongana koti pesanga makasi ya kokangama na yo pesanga makasi ya kolanda yo pesanga makasi lobana nzambe mage confinement mage maladi elati njoto lobana nzambe natika yote ya baba yorobobo yeso zamala zambo yangai ozamala mokonzo yangai ozamala mu Yesu obongwa mite yawe
Nzambe malamu obongwani te Yahweh. Nzambe malamu obongwani te Yahweh. Nzambe malamu obongwani te Yahweh. Nzambe malamu Jésus. Ya baba baba. Jésus-Christ de Nazareth. Yesu yo bongwami te Nzambe yo. Yesu yo bongwami te Nzambe nanga. Nzambe malamu yo bongwami te Yahweh. Ozali kosala yo bongwami te ya. Kolo nalingi yo bongwami te Yahweh. Nalingi na mona bongwami te Yahweh. Papa na lola yo bongwami te Yahweh. Papa na lola yo bongwami te Yahweh. Oh Yesu ya bongwami te Nzambe yo. Yesu ya bongwami te papa nanga. Elonga ya bana ya bongwami te Nzambe. O makasi na lola ya bongwami te Nzambe. O kita osala e bongwami te Yahweh. O bana mona e bongwami te Yahweh. Shilo bana lola yo bongwami te Yahweh. Jésus papa na lola yo. Osako prier pa na Nzambe yo kangai. Joseph Bible zolobake. Joseph mutapiaki elaki ezalaki Nzambe. Mutalakisaki ye aoko mutu aza Nzambe. Nazoyebisa yo citation ozoleka lango ekoleka. Oh nazoyeba na ekoleka. Na ekoyebisa yo citation ekoleka. Ekotikala seko na seko te. Okosimba mapasa. Yambango na kombo Yesu. Yambango na kombo Yesu. Yambango na kombo na Yesu. Okosimba voyage wana. Boni ba dossier ba ko signer yango. Yambango na kombo Yesu. Nabi yambango na kombo Yesu. Na zolo bana yo okufa to ko vivre. Yambalo biko na kombo Yesu. Yambalo biko na kombo Yesu. Na zolo bana yo kaka esika ba emilia kiyo. Esika na famille wana kokima famille wana te. Kokima lopangu wana te. Nzambe alingia sala yo kana lopangu wana. Kana kati ndako wana. Omoni famille na bino oza mutu aliboso yonde kombo na yo ekotomla koma famille. Na zolo bana yo na kati ya silence Nzambe kola tiki yote. Kola tiki yote. Ozako bombela yebisa Nzambe. Bala koloba na Nzambe. Kaka siko ba emilia kingai. Le bana Nzambe kaka na kati ya libalo oyo tombola ngai. Kaka na kati ya mboko oyo yebisa Nzambe tombola ngai. Kaka na kati ya mboko oyo ozwebisa Nzambe tombola nga na mboko oyo. Le bana Nzambe na mboko tombola ngai. Le bana Nzambe tombola ngai kaka na kati ya famille oyo. Kaka na kati ya ndako oyo. Le bana Nzambe kaka na kati ya musalo oyo. Bana prier pa na Nzambe. Mama shaka nazoka yote banda koloba na Nzambe Yesu tombola ngai kaka na kati ya kolela na kati ya paso oyo Nzambe na kati ya mboko oyo Nzambe tombola ministère ya ngai tombola vie ya ngai ya baba ide bobo ikare bobo Nzambe tombola ngai Nzambe tombola ngai yo rababa tombola ngai Yesu na kati ya ndako oyo na kati ya mboko na tombwama ide bobo ikarababa erabobo le Dieu d'Abraham le Dieu d'Isaac le Dieu de Jacob tombola ngai Yesu tombola ngai oh ya baba shaka mama ide bobo Yesu Kristo tombola ngai mo santo tombola ngai biziba ya maina bomo tombola ngai yoka bien aimé ozo prier pendant Nzambe maintenant ozo bondela tikana biso bien aimé Bible bi Nzambe azo babi na kozongisa bino ba ne o ba sortir baliaki banda ko yebisa Nzambe o tuna perda kezongi na ngai yebisa Nzambe esengo nga na bungisaki lokoma muto mawa na mwana ndenge Nzambe otika ngai leo na comprendre que silence na eza absence na ote na comprendre que Nzambe atala kati ya silence omona kape na comprendre que Nzambe atala kati ya silence lola pe fongwa maka iloba na Nzambe
kolo nalingi lelo zongisela ngai esengo libana na ngai zongisa santo ya ngai zongisa voyage ya ngai makambo yango efongwama loba na nzambe tombela sufi na ngai bado prier par la nzambe loba na nzambe azongisela yo oyo nyonso mpe adaki loba na nzambe zongisela ngai loba na nzambe zongisela ngai loba na nzambe o shaka baba zongisa yesu zongisela ngai oyo nabungisaki zongisela biso na mboko yo oyo tope adaki ezonga esengo ezonga nzambe na nguya elevation ezonga bénédiction ezonga o mama reko shaka irebobobo le Dieu d'Abraham Isaac de Jacob le Dieu de mes pères nzambe batata na ngai nzambe Jean Obengo ndolo tumba na yo kobenga yo nzambe alliance na oza nzambe solo Amina lele, Amina lele, oh Amina ya ya Amina lele, Amina lele, Amina lele, Jésus, Jésus, Amina ya ya Amina lele, oh Amina alléluia, Amina oh lele, Amina lele, Amina lele. Yenda tiki kiti ya lola Amina lele. Oh tiki kiti ya kembo. Jésus. Shilo Amina lele, Amina lele, Amina lele, Amina lele. Ba Yesu Kristo moto nyonso aza Goliath na vie na ngai homme fort nyonso oya telema bonga na matate bonga na lela kobanda lelo soki na famille na nga balongaki ye te me nga na okweyisa yo yo nani obloke vie na nga yo nani olelisa nga yo nani lelo mukuna ezokoya Yesu telema kweyisa moto nyonso oyo alingi akweyisa ngai akweya prier nzambe na bikapa moto nyonso oyo azoluka akweyisa nga yende akweya moto nyonso oyo azoluka akweyisa nga yende akweya moto nyonso oyo azoluka akweyisa nga ira baba yende akweya oyo azoluka akweyisa nga oyo azoluka zera baba ikora baba eya baba moto nyonso oyo azoluka nza akweyisa mboko yende akweya oyo azoluka monzo akweyisa mboko mabelemela ye moto nyonso azoluka akweyisa mboko iya bababa ekara bababa era bababa ire bababa ekaya bababa era bababa ikama mama eya bababa ekara bababa ore bababa na kombo na Yesu oyo azoluka monzo abomanga mabelemela ye oyo azoluka bona mboko oyo mabelemela ye na kombo na Yesu Goliath nyonso oyo atemeli boto na ngai oyo atemeli vi na ngai epareka shaka irobobobo ikarebobobo ekabababa ekorabobo ikabababa moto nyonso prie oyo azoluka mutu na ngai mabelemela ye moto nyonso oyo azoluka bombela yebisa nzambe moto azoluka boma yo nzambe aboma ye oyo azoluka boma yo akutana na nzambe bombela ikorababa Sabato. Eko makake, mabamba na yo, eko pelisa bato, leba na nzambe.